Wana nazwi yebisa bino, Nzambe aza juste. Tozalaki na posa na ye, tolembaki ye te. Posa na ye esilaki te. Tozalaki na posa tomonaka ye po aza mama ya bana ebele. Naleli butu mobimba, nazwi ba video, nazwi ba photo, nabandi kotala ndenge tozalaki na mama Shako. Nayembi nzembo komonana esili liwa ezali liwa. Ah. Ah, mama Shako. Ah, mama Shako. Ah, ya Shako na ngai. Ya Shako ayebisi ngai. Nakoka likambo te. Nakoka likambo te. Eh, mama Shako na ngai eh. Eh, mama Shako eh. Ya Niglete. Eh. Ah, mama Shako. Vraiment moi bien te, moi mpasi eza makasi vraiment avec papa na ye kanda mama Shako aza mama oyo abandaki kopesa opportunité mpona motu nyonso. Nakozwa mama boye wapi? Mama Shako, nakozwa yo lisusu wapi? Eh? Ya malamu babotamaka mingi te na mokili. Ah. Mama otiki biso ba orphelin. Théâtre mobimba tobengako kaka mama. Tobengako kaka mama na bana mibali na bana basi tobengako kaka mama. Ça ferait vraiment mal, hein? Bon comprendre, bon comprendre, cher internaute, ça ferait vraiment mal. Maman Shako azalaki moto apesaki liteya kanda chance pe à vivre, à régner, azala parmi pe batu oyo lelo bazoningisa mboka na biso sur le plan artistique. Vraiment, bon comprendre, vraiment, ça ferait vraiment du mal, du mal, du mal, vraiment, cher internaute. Soki vraiment soutien ezali, bomeka mpe kosoutenir famille ya Mama Shako, bomeka vraiment kosoutenir baartiste mpona matanga oyo ezala bien organisé vraiment. Liteya kanda, bon, par rapport ya organisation, okoki koloba nini mpona président na bino ya bacomédien ya baartiste na disons? Ngonga bangindaka ekoki. Oh. Ngonga bangindaka ekoki. Association balingaka boye. Oh. Baasociation balingaka boye. Ngonga konginda ekoki. Oh, na banini wana? Eh, Liste tokoyoka sango. Ya nani wana? Ebongaka mpe eh. Bokufeli. Mbongo ebimi, tokundi mutu, ndambo ezonga na fa na famille. Eh, ngonga bangindaka ekoki. Ba chef ya ba association heure yango oyo bango balingaka boye, ba poche etonda mbongo, baye kobeta français. Biso bato tolobaka français te, bango bakolo français. Merci. Mokolo mokufi moko akobimela bino, bokolapa mokolo yango. C'est le pasteur Liteya Kanda. Ngai nalobelaka bango vérité, nabangaka bango te. Soki ozozela ngai nabanga yo, bosana. Eloko nalongolako yango wana. Nabangaka mutu te, nafinga mutu nyonso na mboka oyo. Nani ayebi te ngai nalobela ye. Pasteur Liteya Kanda, par rapport ya hôpital oyo que tout le monde accuse yo, message oyo ekozala nini face ya leo wana? Toyebi peut-être eza makambo ya solo bia lokuta. Oh, parce que toyoki docteur azalaki accomplice, bafinançaki docteur. Nga mpe naza na carte na banene kotalela ndenge nini baninga baozwela soin. Natala nga mpe naa na carte ya solo na bandenge kotalela. Et puis libonde nanga ezalaki Nzambe nabela mais maladi esani ezoya te. Nga mpe naa na carte. Est-il vrai que bacomédien ebele baza na Totala no ntango nga mpe na obele ezala ndenge nini. Liteya Kanda, toyoki bacomédien mosusu baza na nsima ya liwa Mama Shako. Nayebi te okoki koloba nini mpona yango. Lukuta. Ya solo. Oyo abomi mama Shako akutana na mama. Oh. Ya solo wana. Oyo abomi mama Shako akutana na mama. Comédien moko tata na nsima. Mpo na mama Shako, soki olukeli mama Shako liwa, nandimi tokosala un mois. Ya solo wana. Nzambe ndeko na ngai. Mpona nini? Nandimi tokosala un mois. Ntango nazo témoigner ma... papa omoni ngai nde naza boye eh? C'est le pasteur Liteya Kando azoloba frappe na le frappe na retour. Nga soki ozalaki mutu mabe na théâtre nakoya ti etika ti esika batie photo na yo Eh. na bandi kolobela photo oza motema mabe esali bien ndenge okufi mais mpo na mama Shako moi ndenge na ye nayaka nga nayaka makambo te okozela ngo kozwa nga te nayaka te. S'il vous plaît botika nga kimia na ye matanga nalingi te naloba bilobela mboka eyi na ngai ozolanda eh, soin eza mpo na biso nyonso ozolanda carte eza mabe te eza mpo tozwa soin ozolanda bango babelaki liboso bamoni ndenge ekendeli bango biso mpe bato tokobela après tozozela ndenge nini ekokendela Koma. biso ozolanda. Pasteur Liteya Kanda, lelo kanda na yo ekozala nini par rapport ya ba oyo ba les on dit ezobima bima bima wana mpona liwa ya mama Shako? Pesa na la prophétie. Bon, moto akopesa prophétie mpo na liwa mama aza te. Problème na biso na liwa ya mama eza makambo ya hôpital, eza makambo ya prophétie te. Ozolanda, problème na biso ya liwa eza makambo mpe ya bandoki te. Biso problème ya liwa mama eza mama na hôpital. Problème na biso yango wana. Pasteur Liteya Kanda, bongo bato oyo baoloba mabe mpona liwa ya mama, oyo mama akufi boye, oyo akufi boye, baoloba linu te, okoloba na bango nini? Oyo baopublie mabe, baoloba mabe mpona matanga mama. Mama asali mosala kitoko na mboka. Mama akoki kozala na position oyo azaleli te na minute oyo. Vie ya mama Shako, tokondane mboka, topesa mboka tort mpo bayebi na bango kobatela artiste te, bayebi na bango kobatela moto ya monene te, moto ya malamu te. Sikoyo ndeti boye mama tokoki kotya ye awa te. Oui, normalement. Eza lokola tozongisi ye kaka na famille, eza lokola tozongisi kaka charge na famille. Ata aza na famille na ye, bango baza bato balongwa deja na bafamille, bakoma ya mokili mobimba. Fo bato bauta baprovince, bapays différent, baya kolela mama. Olandi? Papa. Papa Shako, eh, te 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 te, ndeko na ngai, pardon, s'il vous plaît, s'il vous plaît, eh, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Comprendre en tout cas.